Bapapa batelemi, bamama tofanda te. Bebe Bekwa, Shaba Kasongo, Shakira Beton. Bonne nuit, chérie, mon bébé, oh là là bien. Irène Masiandoki. Mon père mosapi oyo elataka liasi yange katana na bitumba bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans na bamba na modele na modele tina famia ibe masiandoki me nakoma kobanga o. Amange wa mokosa Kelima Boma Gisèle Irene Masandoki wa mokosa Apisana kwanza kwanza muna wa malange wa. Eh, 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 eye nini lisusu e Toroto City VIP de Maluku eye lisusu e bana ki bana Braza mpe partout na mokili mobimba. Toroto City VIP de Maluku na 5 minutes ya Grand Fleuve Congo. Ndeko papa, ndeko mama, mwana poto, olingi otonga ndako na yo na bisika ya kimia, olingi opema malamu, Toroto City VIP de Maluku eye wana mpo na bino e. Ezali koteka mabele ya 20 mètres sur 20 na talo moke ya pamba e. Mwana poto, ba diaspora nyonso, olingi osinvestir na mboka na yo, Toroto City VIP de Maluku epesa to ezoteka ba espace kitoko. Toza 5 minutes ya mai batuni tala oloba nsa motema tokokoma place oza ndenge nini ye yeah! Tolonga kolongwa place naza yomona prince topasola nzela tala ngai kuninga mbongo ya mokie me navandi kaka wana 20 sur 20. Olingi olia mbisi, bafruit na talo moke, kima mbangu, welela, zwa mabele na yo na Toroto City VIP de Maluku. Tozali pembeni ya zone économique ya Maluku mpe pembeni ya Cité Vodacom. Mpo na ozwa esika na yo na Toroto City VIP de Maluku eza simple: benga Papa Willy Mafuta na nimero oyo: +1 90 57 30 15 40. Toroto City VIP de Maluku, esika esengeli mpo na moto nyonso apema na kimia ye. Bana ya poto, venez voir Toronto City VIP Maluku et vous allez être voisin de tout ça. Vous allez vivre tout ça. C'est formidable, c'est tout simplement formidable. Wow. Bonsoir na bamoure na bamourezi nyonso bamesana kolanda Irene na Masendoki TV o mama bino elaka bino kaka ba histoire vrai mpo esala bino ba vrai makasi na bandako na bino partout bozali. Ndenge nalobaka, Nzambe alola apambola bino mpo na patience na fidélité na confiance ndenge bozelaka masolo ya Irene Masendoki, esalaka vraiment bien makasi. Yango toyebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout dans le monde, baoyo nanu basabona na site oyo te, bosabone, bosabone oyo site ya mama ya bino. Baoyo déjà bosabona, bopartageaka, esalaka vraiment bien makasi. La topesaka merci na bandeko bazosoutenir biso ndenge tobandaka na sponsor officiel Betty la patronne, balobi mwasi aleki mibali na mbongo ya Dorte Achille Kapesa. Ndenge nalobaka, mwasi ya mebla 22 ndako na Verchache ya kosamba eza te. Narapelaka kaka badiaspora, ozokende Kongo Kinshasa, olingi opase baséjour ya kitoko, benga Betty la patronne, oloue appartement, loue olala na bacondition ya bien. Kobosana te, ntango kobenga Betty, tuna ye mpo na bacar, aza mpe na bacar azoloue se oassure transport na yo na ndenge ya Kinshasa. Topesi merci na porte parole na biso Anastasie Vita ya papa Trésor Chou. Tazi Vita Imana ya papa Trésor Chou, balobi wumela. Tobosani te ya Simondo ya papa Kokodia Nzombo en direct de Irlande. Pourquoi pas mama Bibiche Mwanzambi Euno, balobi BBC de moi-même 001, boni santé. Tozokende bongo na Naomi Abel eyale, balobi de longue jambe na kati ya Luton, balobi Naomi wumela, mwasi ya molai ya mwindu bazwi wapi. Bamoure na bamourese nyonso, mama Irene ayaka boye ti tozobeta masolo, ezosala biso bien makasi kopesa mbote na. Code ya mboka ya Willy Musheni, le vrai code, code mondial. Pourquoi pas mon vieux Jancy Bolanga na kati ya Londres, motema meta la brésilienne, mwasi ya pembe na kati ya Birmingham, ya kosamba eza te. Balobi couple epesaka elengi. Balobi meta la brésilienne ya vie na nga Jancy Bolanga, bowumela. Nayebisaka bamoureux na bamoureuses nyonso, mama Irene abetaka masolo, asalaka bapublicité. Ambiance ya Irene Masiendoki ekendaka boye. Ntango nazobeta masolo, nazopesa merci na Yves Dioboke, garçon de luxe na kati ya Paris. Babivi asololaka plus que lisolo ya kosamba eza te. Tobosani te vie na nga Jado Fumu ya Zelande. Balobi Jado Makola elateli nde ezoboma bango. Fumu ya Zelande Jado, talaka yo. Babive na nga, wumela. Bamoureux na bamoureuses, mama Irene ayaka boye. Tobetaka masolo ya solo, biso tobetaka aubergine te. Nayebisaka bino, ntango naya kobetaka masolo, nasalelaka Proverbe 19 20 mpo esunga yo na ngai na suite ya vie. Mokili eza na makambo ebele. Lisolo nazobeta yango vite fait. Bandeko bolandaka biso, mais bato bozobenga mama Irene mwa mingi mpo na kotinda mbongo na Ngola, nazoyebisa bino, moto atindaka bambongo aza na Irlande. PDG Guy Boza Mtunga, opesi mbongo no awa, ekomi na Ngola na pete. Ata oza na États-Unis, ata oza na Corée, yo benga kaka vie na biso Guy Boza Mtunga. Babie solution mpo na badiaspora nyonso, ya kosamba eza te. Bana Irlande, bobosana te, vie azokanga baconteneur. PDG Guy Boza Mtunga azokanga baconteneur na prix ya bien. Bobenga mwa rapide na mwa lombango, botika bacarton na bino ekenda Ngola na assurance. Balobi PDG Guy Boza Mtunga unique na genre na yo na kati ya baIrlande. Benga PDG Guy Boza Mtunga na +35 38 73 58 16 10 na suka. So okomi mabe, benga biso, tokobongisa mpo esala bien. Voilà, merci mpo na patience na fidélité. Bandeko bolandaka mama Irene, tokende mwa rapide. Mama Irene eyebi lisolo moko eza molai te, eza mokuse. Bandeko na ngai, ndenge nalobaka, vie na biso faut totika yango na maboko ya Nzambe. Kolala kolamuka na biso, Yesu Masiya mobateli malamu. Kobima na biso, totikaka na maboko ya Nzambe, parce que na se na ntango tozomona makambo mingi na niveau famille, na bacamarade, même na mindele, baproblème ezali. Ndeko abengi mama Irene, aza na mboka Italie. Abi: "Mama Irene, beta lisolo na nga mpona kolamusa conscience ya bandeko mingi, tokima pene pa Yesu Masiya." Mokolo moko navandi na salon na nga boye, eza kaka quelques jours navandaki na salon, mama Irene, mwana na ngai ya mobali aza na 10 ans aye kobenga nga bi: "Mama, mama, namoni vespa, nzoi, namoni nzoi, namoni nzoi na ndako, yaka koboma ye." Na chambre na bango, na rideau ya chambre ya bana. Abi: "Namoni nzoi, mama." Nabi: "Mama Irene, natelemi, nake naboma nzoi. Ntango nabomi nzoi, nzoi akangami nga na loboko. Namei kolongola nzoi, nzoi akwei na mabele, mais nayoki loboko na nga eswi makasi. Mais ntango nzoi akwei, nazwi, nalandi na lipapa, nabeti nzoi, nabeti nzoi, nzoi wana akufi." Na chambre ya bana, azalaki na rideau. Nalongwa na lipapa, akwei, akangi nga na loboko. Nalongwa loboko, nayoki loboko na nga eswi makasi. Nzoi akwei, nabeti nzoi, nabeti nzoi, nzoi akufi. Bana na Nzambe, bolandaka masolo ya mama Irene, bopartageaka masolo. Ntango na bana bino, Jésus Christ revient bientôt, mwana moto azozonga. Ebeteli promax mama Irene, identité bundesi. Botikala kaka na nga, nayelaka bino batémoignage, bamasolo mpo esunga communauté. Bos'abonner na Irene Masendoki TV, bopartage, bopartage, esalaka bien. Tia mosapi na notification mpo rataka masolo ya mama Irene te. Abi: "Mama Irene, nalandi nzoi, nzoi akufi. Ntango nzoi akufi, nayoki loboko na nga eswi makasi. Nakepa ya papa nga bi: 'Papa, te loboko na nga ndenge.' Papa matikeli eloko te. Namoni eloko mwa etemi nga na liboko te, bandaki koswa. Papa azwi pince, abimisi nga mwa eloko mwa moke. Do nzoi atikelaki nga sende na ye wana. Mama Irene, esalaki nga fièvre, malili, nzoto ekomaki nga mpenza mabe. Nalalaki vraiment na fièvre, na melikisi eya koleka nango. Ntango navandi na ntongo, papa abengi nga bio, bakomeli nga message: petit frère akufi." Bana na Nzambe, bolanda lisolo. Petit frère ya bapapa, papa azali grande sœur na ye, leki alandi bango. Leki wana aza motu atangi mingi, azwa mosala mpe ya bien na Kinshasa, asalaka, aza na mwasi na bana. Petit frère akufi. Akufi na nini? Toyoki sango maladie tabi na kamwe na toswane kutu na WhatsApp ya 2 jours awa. Et puis lobi atindelaki nga ndenge ezala babon dimanche wana, ezalaki lundi babomaki nzoi. Yabi boyo batindi nga babon dimanche na bawhatsapp na nga moko. Bofu akufi na nini? Tobengi Kinshasa, babili wana esomo. Avandaki esika moko boye, mur ezalaki, du coup mur ekwei, efini grand frère. Pas possible, mutuka etuti mingi te, mbula ezalaki te, mopepe te, phénomène moko bizarre ezolekela même bato ya lopango. Et puis mur ezalaki na bacondition ya bien po ekweya bongo, eza impossible, mpo beau-frère na nga afutelaka esika kitoko, na esika pene ya bien, eza na bacondition ya bien, asalaka, azanga mwa 150 dollar ya kofuta ndako na ye te. Mama Irene, esalaki biso bien te. Bafamille ya papa ya mobali na nga batomboki, baye bandeko ya bamama na mobali na nga baosala bango baventure, parce que bazalaka na bakomba na bango. Mobali na nga na famille, mama Irene, komba bafamille ya mobali na nga eza kota bamama na bango nde toevaka na mobali. Mama Irene, mobali azalaka na baincompréhension. Libala mobali na nga tozalaka na baproblème. Leki ya mobali na nga baproblème, bazalaka na kimia te. Fema mobali na nga baza kaka na baproblème, me nga nabondelaka kaka. Mama Irene, mobali aza na incompréhension. So olobi na mobali "je t'aime", mobali ayokaka nzete. Tango obi na mobali "je t'aime", me ayoki ne nzete. Olobi na ye a, ayoki yango z. Mama Irene, tofonctionnaka bongo, incompréhension, koswana, ndako ezalaka na kimia te. Me ngai nabondelaka banda na comprena ke baza na bitumba, bafamille mama bamenasaka bango makasi. Mama Irene, na change système, nakoma kobondela na nga mpo na mobali na nga aza moto amukomprena. Mama Irene, famille ya mapapa na bango etomboki, balobi jamais bakokota na bilanga na bango te. Mpo na ni famille mama na bango ekomi kosala, mama Irene, bapotani kuna ya Kinshasa, famille mama na bango na ya papa. Donc famille mama na mobali na ngai na papa na bango baza na boyokani te. Mama Irene, mwana mobali wa mwana mobali kitoko, et puis ye moto aza moto atangi na famille ya mobali na nga. Mama Irene, bazwi bake kokunda mwana mobali, nzoka makambo esilaki te. Biso omoni kaka ndeko mobali akufi. Troisième semaine yango tozoke, po eza makambo ya kala te, eza makambo ya sika. Mama Irene, kaka mikonde bamoi ezomenase, moi malili, moi malili, eza makambo ya mwa passé kaka. Mama Irene, ntango bake kokunda ndeko ya mobali na nga, nzoka famille mama na bango bake kotambola, famille papa bake kotambola, bake kotalisa makambo. Baza na molimo ya kotalisa makambo kota famille ya tata na bango. Bake kotalisa makambo: nani asali mwana na bango boye? Ye moto asalaka na ye, ye moto amwana na mwa 100 dollar, ye moto na Kinshasa kuna soki okuta ye noko kozanga mwa 10 dollar atike te, mpo asalaka, aza na mwasi na bana ne mibale. Bake kotambusa makambo. Mama Irene, makambo bake kotambusa, bango bamonaki makambo, bakendaki koluka, babeteli grande sœur ya mobali nango. Mobali nanga alanda. Mama Irene, mobali nanga abombi likambo wana pendant 2 jours, azokoka te. Ntango babeteli ye, aye kovandisanga, alobi: "Chéri, tomeka kosolola. Omoni na vie na nga ndenge naza boye, famille na nga eza kaka yo na bana na nga." Nabi: "Ah bon?" Modèle mobali na nga azalaka trop famille na ye, ya kochange langage. Boye problème nini? Mama, namoni mingi na kati ya famille na nga ndenge toza boye, tobiki nde na liwa. O oh, problème ezalaki na bi petit frère ti omona te asalaka bongo, asimba mpo batia ye na esika wana. Akendaki kosimba na mosala moso ya métier, promotion, basengaka ye mutu. Oh, makambo nyonso oyo babi yoka. Omoni famille papa na ma nde bazalaki na barando, famille papa akendaki kotambola, bauti na mboka moko kotalisa makambo. Grande sœur, petit sœur oyo alandi nga, pardon, azoyebisa nga ke petit frère akufi na makambo na ye moko. Petit frère basengaki apesa mutu, mutu ye amonaki akopesa ezali mwana na biso mobali oyo ya 10 ans. Ndenge natiaki mwana statut na nga WhatsApp, mwana asalaki 10 ans. Petit frère amonaki bafoto ya mwana, azwa mwana, abi: "Ah bon, mais mwana asali 10 ans depuis na mois de janvier." Abi: "Oui, na janvier to natie bafoto ya mwana." Petit frère azwa bafoto ya mwana. Bana na Nzambe, bolanda masolo ya mama Irene. Soki mama Irene avandeli bino boye, akangisi bino étoile na ndenge ya Afrique, na ndenge ya classe. Bomoni mwa basanga mama Irene ekoli, bomoni yango, basanga oyo ya pasi, bomoni suki ekoli. Mama Irene akangisi étoile boye, avandeli bino, abimi mwana classe mpo na kobetela bino masolo. Bandeko nanga, eza teke naza eloko kosala te, naobeta so toza 6 heures du matin, deke nazotelema, nazokende mosala. Soki botali elongi na ngai, naza na fatigue nani naa na sola mbetu na nzoto, mais nazobeta masolo parce que kosunga communauté. Temps eza mauvais, Jésus Christ revient bientôt. Mobali azoyebisa mwasi, alobi: "Ndenge natiaki bafoto ya mwana na mois de janvier, mwana asalaki 10 ans." Petit frère azwa bafoto ya mwana na nga, akenda nango, basengaki ye nde apesa mwana selon formule na bango. Nde basalelaki formule na bango, ezalaki prévu nzoi aswa mwana. Soki nzoi aswi mwana, meme bango makila na ye, nde petit frère akobénéficie, mwana biso akozwa maladie ya kokufa. Abi: "Tika bo." Abi: "Oui, omoni nzoi okende koboma wana, yo nde moto obomaki petit frère." Abi: "Nzambe." Abi: "Oui." Ebimi kuna na Kinshasa koma likambo ya nzoi, tomonaki yango nzoi na ndako vespa, biso benga vespa, vespa ya zo nkombo nango na allemand. Okobetela kutu moto Afrique te. So nzoi ya sui eza kutu na sensi te. Nabetela bango lisolo te mpo ezalaki nango mpe grave te. Komeke ekobima kuna seke sika baketalisa makambo, amoni makambo ya solo. Babi petit frère ayaki na nzoi, bautilisaki nzoi aya koswa mwana. Donc mwana azalaki na eloko ya Nzambe. Mwana ntango amoni nzoi ezizi na rideau, akimi na chambre, aye kobenga yo: "Mama, oke koboma yo nde ndenge obomi, ndenge baswaki yo wana, makilano eza makasi, bayelaki yo te." Na ndenge opamelaki ye parole, olobaki au nom de Jésus, obomi nzoi yango. Petit frère akufi. Abi papa, oyo ozoloba na nga eza histoire to eza lisolo ya mama Irene Masiandoki to eza lisolo moko bazobeta na théâtre beni to nazoka masolo ya solo? Abi mama, masolo ya solo. Mama Irene Masiandoki abetaka ya aubergine te. Biso lelo ekomeli biso na ndako. Mama Irene, nayoki malili mpo tolandako na ndako na biso. Mwana na biso wana 10 ans aza fan na yo. Bandeko na nga bana 10 ans, 11 ans, ndenge balinga mama Irene. Nazalaka na bavideo ya bana bato, so nani kopublier yango eza respect te. Nazwaka bavideo ya bana. Eza na mwana moko kutu alelaka kaka nazongisa nzembo abenga benga mwana, atielangaka bamessage, bavoice. Tata na tinda mwana aza na États-Unis. Bana bato, botika bango bayepa na nga, mpo bokonzi ya likolo eza mpona bato lokola bango. Laissez les petits enfants venir à moi. Botika bana wana bayepa Yesu Masiya. Yo ke kozwa bakisi na yo, likambo nini na mwana ndeko na yo? Bandeko na ngai, yango nazoyebisa bamama, kotia bafoto ya bana nde totiaka na WhatsApp anniversaire, fo tobondelaka mpo na bana. Eza sujet mabondeli. Tokobanga bango te, tokotika mpe kotia bafoto te, tokotia likolo nango prière. Ndeko nanga, soki tokomi kobanga nyonso na mokili, tokovivre ndenge nini? Tokóma kaka ntango nyonso balien famille, bablocage famille ya bapapa, ya bamama, bayamba mopanga. Oui, mais liberté na biso ekómi na kaka. Toza na mokili ya papa na biso, nyonso appartient biso, parce que mokili oyo tovandaka, biso bakolo nango, mpo papa na biso kolo mokili, biso bana kolo lopango, biso bana kolo mokili. Bakoki kosakanaka na biso bongo te, ntina niveau wana te. Mwana wana asalaki nini? Azomérite te, mais lokola ekomama, bakobundisa bino, bakolonga bino te. Makababi akufi na buzoba na ye moko. Ye nde akende kosimba bisimbasimba. Basengaki ye moto yango opesa mwana ya grand frère nazalaka na Italie, nde akende kokutana kuna na ndako wana. Mabondele ezalaki, baboma nzoi. Nzoi wana, ye moko en personne ayaki Italie. Bandeko, botala mokili yango. Nazoyebisa bamama, omoni pese, omoni puku, ata sili, ndeko na nga, tufu na ye likolo nango, bakisele vinaigre, tokende na bango bongo likolo nango, tie vinaigre, akufa na mabibi na ye. Bana Nzambe, tobanga Nzambe, temps eza mauvais. Lisolo na bete bino eza molai te. Uti Italie, mama Irene asila mayele na banga fema mobali na nga modèle beau-frère nasololaka bien. Ye mpe moto azwa mwa mosala koke Kinshasa, ozwi mwa 20 $ na maboko na ye, nzoka simba yango. Omoni bandeko baokeluka misala na Kongo, baposte bazopesa nsima, bazobebisa bomoi na bango, mpo kuna eza nde makambo. Olingi mosala, asala sacrifice. Bandeko nanga, vie eza te, mokili eza ya kobeba. Mais mokili oyo eza ya papa na biso, koma tobanda kobanga yango makasi boye, biso bana kolo lopango. Nzambe alola pambola bandeko bakolanda mama Irene. Bopartageaka masolo ya mama Irene, ntina mama ekobeta esolo na Irene Masiandoki TV. Tozala na vie de prière. Balobi ke beau-frère na nga azwa foto ya mwana biso na statut ya mobali na nga ntango mwana biso asalaki 10 ans na mois de janvier 2023, nde mwana akokisaki 10 ans. Mama Irene, Nzambe apambola bandeko nyonso babondelaka mpo na ntina bana. Tosalaka maseki te. Balobaka soki bazoluka nyama makasi, bazokoki te, bakitaka na bana. Bandeko na nga, tobondelaka mpo na bana, tobondelaka mpo na bana. Mama Irene, ezoklekela nga mwana na nga mpo ya kobenga nga, amonaki nzoi wana nini, Nzambe asalaki eloko nini? Antuka Nzambe aza mobateli malamu. Mbele ere oyo nalelaka baswa mwana nzoi, mwana soki alinga ovimba nzoto, mpo nga moko ntango nzoi oyo naswaki nga, mama Irene, nasala fièvre, nayoka malili moko pas possible. Papa alobi mela kisi. Banzoi bazalaka botia nzoi aso na bino abikuta papa e bo nzoi moko asi yo mpasi makasi boye na fièvre, ebongo soki banzoi ebele esi yo, ekozala ndenge nini? Nayebisa papa bongo. Mama Irene, nyonso makambo ekebima na Kongo, esika bafamille ya papa baki kotambola, eza nango bafamille ya mama na bango te. Yango nalobi na se na ntango, bandeko na nga, toza kaka bato. Moto mosusu azokanisa kosala mabe ye te, motu mosusu. Eza na bato mingi lelo na Poto bayina bafamille ya tata na bango, bakanga bango bandoki. Ntango mosusu ezalaka bango te, kota bamama. Oyina fa mama bandoki, ntango mosusu bafama, ntango mosusu kota batata, ntango mosusu bango mibale, moto aza mpe na ndoki aza te, ntango mosusu bato balokaka eza kaka baentourage na yo, mpo kindeko ya kindoki ya kilelo ekipasu te ke tozala famille. Bajeune kondoki avant lia yo face na bandoki ya famille no, makambo ya kala, kindoki ekoma évolue. Biso baprière mpe fo ezala évolue, fo tobetaka bango. Toza na droit ya kokabola bafoto na biso, toza na droit kolata kitoko, toza na droit kokangisa baetoile, toza na droit kosala nyonso na se na ntango mokili eza ya papa na biso. Biloko nyonso eza ya malamu, mpo na nini biso tozwa yango te? Se tomonaka moto akazwa voiture fo ake ekosimba, moto fo azwa libala fo ake ekosimba, seke papa na biso apesaka na ye mabala te, seke Nzambe na biso apesaka ne mituka te. Balobi or na argent appartient Jésus Christ. Mpo na nini bino, biso bana Jésus Christ de Nazareth, toke kozanga yango? Toza na droit, oui, ya korouler na babelle voiture avec Jésus-Christ de Nazareth. Toza na droit kotonga avec Yesu Masiya, toza na droit kobala au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mpo na nini mpo tobala, mpo tozwa voiture, ata permis de conduire apamba yo mpo ozwa yango, fo kota bajeûne, prière ya makasi oyo mindele bakenda kosala na pete, bazwi yayo ekoma sujet baprière. Eza na biloko mosusu na vie toza na droit kozwa yango, mpo deja bapesa biso yango, ezalaka ya biso. Me na se na ntango bandeko tokomi kobanga bango yango ntango nyonso. Ndeko na nga, kobosanaka prière te, yambisaka bango mopanga au nom de Jésus Christ de Nazareth. Ozala na maladi, ozala na bonne santé, ozala na baproblème ou pas, ndeko na ngai, yo bondelaka kaka. Omona ngai naza bien, nabelaka te, naza na problème te. Ndeko na ngai, Satan aza rusé. Peut-être akanga yo quelque part, apesa aveuglement, oyebaka te. Peut-être akanga libala, bana, oui, bana kitoko na ndako, bamanzaka kitoko, bakabelo. Mpo na nini yayo bana bazobala te? Yo kendaka bamariage ya baninga, olataka bauniforme. Mpo na nini bana no basi te? Na ebele tolo Nzambe apesi bango na nsima, bandenge batata balingaka bango, baza nango na nzoto. Mpo ani mabala ezoya te? Mama, lamuka, bondela. Ngai aza bien, nalataka bien, naroula na belle voiture, nasalaka na nga. Mama, Satan aza rusé, akokango lelo mwa moke kaka. Buka nyonso na nkombo na Yesu. Nzambe apambola bandeko nyonso balanda mama Iran. Lisolo euti Italie. Ndeko mwasi, mekani betango mpo na kolamusa bandeko nde topartageaka bafoto bana, tozala na vie de prière. Beau-frère na nga, moto ya misala mabe, touti kokunda ye. Mama Iran, eza lisolo ya sika, eza lisolo ya kala te. Mama Iran, tookende yango 2 mois, beta kaka nde bamoi ezali komenacer mwa moi ya moke. Biso tovandaka mwa nzete, tobikaka banzete, bainsecte ebandi. Mama Iran, nzoka motu bayaki, ayaki kosala misala makuta na Yesu Masiya, oyo asala misala, oyo atikaka ye na cheve te, oyo soki abandi asilisaka ntina suka, le roi de roi. Eza bato banda kotonga bandako étage, etikala bango bongo. Mais Yesu Masiya, soki abandi eloko na ye, akomisa yango ntina suka, mpo aza capable na tout. Topesi Nzambe merci na ntongo lelo 6 heures du matin. Kola pambola bino mpo na temps nyonso bopesi mama Irene na koyoka. Mama Irene apambola bandeko nyonso bakopartage video oyo, bakoyeme yango. Nzambe alola asala bino bolamu. Toza kaka bawumbu kobondela Nzambe, oui. Toza kaka bato ya kobondela Nzambe. Toza na posane makasi na vie na biso, na badomaine nyonso ya vie. Tomonaka Yesu Masiya, mobateli malamu. Kola asala bino bolamu. Babonne journée na bamoureux na bamoureuses nyonso, bapapa na bamama ya Jérusalem, partout bozali, baoyo bolandaka Irane Masiendoki. Nzambe alola apambola bino. Bos'abonner, bos'abonner na Irane Masiendoki TV. Soki mwana moto azongi te, Jésus Christ de Nazareth, l'homme de Galilée, mwana mobali ya 33 ans, balobi ya kosamba eza te. Balobi ye nde alonga nyonso na ngomba Golgota. Biso nde balongi. Tokutani lisusu lobi mpo na kobeta masolo solo. Biso tobetaka aubergine te. Nzambe alola apambola bino, akanisela bino ndenge bokopartage, ndenge bozos'abonner. Kolo Yesu Masi asala bino bolamu. Bonne journée na bandeko nyonso. Nzambe abatela bana na nzela classe, bapapa na misala. Biso baoyo tozokende mpe na 6 heures du matin, Nzambe alola akanisela biso na batransport tokozwa, nyonso tokosala, azala mobateli malamu. Tokutani mbala nsima. S'abonner, partager, hein, Irane Masiandoki TV. Nzambe alola asala bino. Tisha Service, a service with a smile. You need it for baptême, anniversaire, mariage ou bien à l'occasion de rien. Aza wana asalaka service na ye tokos. Ayebi kolamba, mare babengaka mare loboko, parce que mosala na ye propre, surtout bonzambe. Donc ntango ozolia biloko, vitamine ya makambo nyonso. Donc naza koyebisa yo, ndeko na ngai, okomikimisama oyo nazika, oyo naluka moto alambela ngai, c'est fini. No more tears, no more cry. Mare loboko, Tisha Service. Yoka, a service with a smile. Moni service ya koseka, donc ya santi joie, hein? Donc aza na mpo na bino, mpo na biso, mpo na biso banso. Ngai nalobi mpo nayebi loboko ya mama loboko. Baza mingi te. Tomona batraité mpo aye alami mpe na libala na yo, biloko ekoki te, mais ya ye eza toujours extra. Donc merci, Tisha Loboko Service, vraiment eza always on point, hein? Qualité, eh, goût. Tika. Yango nde eleki. Oyoki yango, eh?